Chefi ya dila dio muzulu. Tata mwana pe tata moni momo santo. Nzambe papa kisolokele, nzambe papa dalunga na kiangani, nzambe papa dengenda kuntima, na bino misato toko misiyo papa simo kimba kiangani. Nzambe na biso ngonga esili kobeta, utatongwe tanaki, Ngonga ezali kopeta pamba te ezali mokolo oyo opesaka biso bana na yo na se na tango mpona koya kozongisa matondo epai na yo pe koyoka mongongo na yo. Yawe Nzambe na biso, tokosenga nini pamba te oyo nyonso ezali koleka na mokili yo ozali komona? Okaboli biso na miteni misato. Yali boso bazongisi milimo epai na yo. Papa kotala mabe na bango te limbisa pamba te mokili bauti ya pasi. Eta moko to mibale oyo basalelaki yo Nzambe na biso esepelisaki yo. Yama milimo na bango po ete ya kopema pembeni na yo na kimia. Baye na kati na mokili otepe lembo na yo po ete bakuwa oya kosalela yo. Mokili baye ezali ya pasi Yawe. Tikete lembo oyo pesi bango olendisa yango po ete bakoka kosalela yo pe awa na senata. Biso baye opesi pema. Papa tozongisi merci. Me na tango yo pe bamisusu bazali na bopito, bazali na bandako na bapasi. Baye toyebi na bao pe tobayebi te. Papa totiki bango na maboko na yo pamba te bazalaki na pose te bako akotele mape bakende koyoka leloba na yo pamba te lelo ezali mokolo ya monene leka okende kosalisa bango. Nzambe na biso papa simo kimba nkyangani.
Ngonga ebeti pona koyoka mongongo na yo. Mokanda mwa tata nzambe ekofungwama. Tata aponami na mokolo mwa lelo azali bobele moto. Yo kosalaka kati na bato uta mokili ebanda. Kotala mabe na ete limbisa. Yaka na ngonga oyo olata ye. Elanga oyo ya kokota yo moko ozala liboso otambusa ye. Oloba kati na ye biso ba epe tokoyoka to pomba to zonga to salela pamba te to yebe te mai oyo to ya koyoka ka na isika oyo mokolo tokozonga moko na moko akozala na devoir na liboso na yo tata nzambe ya mwana nzambe na biso dispose mitema na biso po ete tangu bazali kote ya biso papa to bomba to salela pamba te yo pesa biso biloko misato. Na biloko wana papa tozali bato. Toko kaka kotambola ndengo zali kosengela biso te. Pesa biso makasi ya kokima mabe. Potoko wako simba yango. Yo lobaki na biso papa kuluto ete bomeka. Biso toko pesa bino maboko. Ya mwana nzambe na biso bokimisa biso na mabe. Po ete totambola lolenge bino banzambe bozali kosenga biso. Kimia na kati na mokili ezali te. Ino kaka batu boko iko tia kimia po ete mabota maso to sangana. Toyo kwa bobele mongongo na otata moli monsantu toko wako sale lona solo ndengo ozali kosenge la biso. E bandele ya programi na biso tibo sukisi tambusa biso papa. Bayi bazali pe na nzela, tanzela mokuse po ete tango ba okoma na esika oyo, biso baso toyoka mongongo na yo ensemble, tokozanga kozongisela yo merci te, na kombo ya tata, mwana pe limosantu. Amen. Na kombo ya tata, mwana pe limosantu, tokosimba mokanda mwa tata nzambe. Po ete to tanga, nde tokotanga na mokanda na nzembo to psaume. Tokotanga psaume ya 3, tokobanda na nzela ya liboso, pe tokende kosuka na oyo ya 8. Psaume 3, 1 à 8. Ndenge tokolobaka toujours, moto na moto azalaka na Biblia ya mkota oye atangaka mpe facilement. Ngai nazali na Biblia ya Lingala. Moto na moto na Biblia oye azana yango. Soki nde tozwi tokoki kotanga elongo. Yo na komba tata mwana pe molimo santo. Amen. Nde tokoleka bongo na programme ya koyemba premier tour toyebi ndenge toyembelaka. Kani bakanga boku tato watani na ba ila meni ya mama ya meni zima na mazala mbono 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 mbono
Oh, we love.
Ya mokili bato ya kofu
toyebi na ba oyo toyebi te pona bongo to kosenga na bato misato oyo batika liboso pona kolelela biso kasi to bosana te tango leki liboso oleki pona yo lisusu te donc to salela mingi pluriel olieki osalelaka singulie yo moko te salela pona biso ngai te me biso Mumbo kange na kwange kungwini kina kutuko esa Papa, tout d'abord, je tiens à te remercier avec cœur de nous approcher toute cette semaine. Certains sont morts, certains ne sont pas réveillés, mais par la grâce de ta bonté, tu nous as réveillés, tu nous as protégés, pour cela je tiens à te remercier. Papa, durant toute cette journée, durant mon réveil jusqu'à maintenant, j'ai péché car je suis un être humain, dans les péchés, dans la parole, dans la pensée. Je demande que tu puisses nous pardonner tout ceci afin que tu puisses écouter notre prière. Pardonne nos amis, nos familles, pardonne tous les enfants des quatre coins du monde. Papa, j'ai tapé pour prier pour les jeunes. Je demande que tu puisses poser ta main sur nous, Papa, car nous sommes distraits à chaque instant. Je demande que tu puisses nous donner ta sagesse et intelligence afin que nous puissions réussir nos études. En ce moment, nous avons l'examen de fin d'année, Papa. Je demande que tu puisses être avec nous. Que tu puisses nous donner ta sagesse afin que quand nous écrivons, quand nous parlons, que cette intelligence vienne de toi, mais pas de nous. Papa, je n'ai plus beaucoup à te demander afin que tu puisses nous protéger. Je sais que tu ne regardes pas la religion, la couleur de peau ou l'origine. Papa, je demande que tu puisses être avec les orphelins, orphelines, avec les innocents dans les prisons. Ceux qui sont dans les hôpitaux, les personnes qui sont dans la famine, dans la souffrance, dans la pauvreté. Papa, ils ne vont jamais te remercier. Papa, si tu es avec les enfants dans les quatre coins du monde, protège-les, Papa. Je demande que tu puisses envoyer le Saint-Esprit afin qu'il puisse nous guider dans les faits, gestes, dans la parole, dans la pensée. Qu'il puisse nous faire discerner ce qui est bien, ce qui est mal. Assiste-nous aujourd'hui, demain et à jamais, et j'inspire au Père, du Fils et Saint-Esprit. Ayez sous moi, na na. Tanzambi mfumwete su Kristo yenge tata mwanda velela papa simu kimba unkianga ni nzambi papa tumeni vutula matondo e matondo mukeba utukebele lumingu lwamvimba te muna loko la kiki muna lumbu kiki kia kinene waturana papa kadinge wavunda waturana atwa tombo kanga kumongo mukwiza kusanisina Bika nkumbwa kuya sanusunwa, bika nkumbwa kuya zituswa, bika nkumbwa kuya zayakananza ya mvimba, kadiwa unene wena
nge unzambi ya zola. Muna zola kwa kutusonga nga bilumbia wonsono utukebele te muna loko la kiki. Papa nkitu kulomba, nkitu kusonga diole mbolozaya kadingezebi kwa kuma wonsono. Babingi bakezi ningi ya zola mumona lumbu kiki kanti kabalue kiko. Bafutu di moyo kwa ngeenza ambieto. Mabanza meto mawonso no mele. Kwa ndu mosi utu sisi di, mama Elize makiese, biga wambanzi la. Papa, tufuka mene. Ngezebi mo mawonso no metalutaka na muna nzaya mvimba. Nzaka yena iluvuva moko papa. Mpasizi kotele. Menga metatia mukanta mza onso no. Sekirite nkatu muna kati kwa beto bantu. Kanti butu zeivo tuena yenge nzambi. Bika watu kebanga bifulubia onso no tukalanga. Nge tata muanda velela wakala yebeto kintuati. Bundu dieto tusisidi muna moko mangeye. Miela mieto tusisidi muna moko mangeye. Utuvuvika. Simba lukwikulu lueto papa, utukatu la bimbevo bia onsono bia kimoyo, utugana ngangu za mazulu. Beto e beto tuazolana, kadinta nguzankakatu vonda sananga, beto e beto papa, nkenda za kutulombele. Kala e beto kintuadi, muna lumbu kikima, onsono tusisidi kwa ngeye, banzi la nzaya mvimba, banzi la zinzo zeto, banzi la bundu dieto ya muanda velela, ye banzi la moyo mieto, muna nkumbwa seye muani muanda velela tulombe langa maonzo. Embuluzi kwange twizidi, doiza watu buluza. Embuluzi kwange twizidi, doiza watu Kumbu ya tata, mwana, pe tata mulimu santo. Nzambi papa kisolokele, nzambi papa dialungana, nzambi papa dengi na guntima. Na moko papasimu yumba wankianga ni mulimu santo. Nkolo nabiso, totondi yo, tukumisi yo, na manso yo sali, poko sali la kabiso moko na mokolo. Yambonde to singi yo bolimbisi, pambate to zali bato na seya tango. Tant que ben ami batu tozali ya kokokate na liboso na yo pamba te ozali boule nzambe na biso nini tokoloba na tango mwana singi mama singi utantongo etanaki ba porte ya ba eglise fungamaki biso nyo tozali kolelaka pasi kasi biso toyebi ekimelo pe bomba melo na biso ezali epai na yo tata simo kimbam na yo nde tokotyaka elikya pasi eza na biso tomitiki kati na maboko na yo. Zala mosungi pe mobateli. Kati na bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Kati na mabota na biso. Kati na lingomba. Pe batambo lisina yango. Kati na bana na biso. Nzambe na biso nini tokoloba. Ya solo. Posa ya kosenga mingi me. Mayele za moke. Na tango nzambe na biso. Yo zala liboso pe sima na biso, zala molobeli pe zala mobundeli na biso. Kimia tosengi uta ntango yo, pamba te yo mokonzi na kimia, toyebi ke yo kopesa biso yango. Tango etikali, tambolisa biso na kimia nyonso, okomona tata mwana, pe tata mulimu santo osenga amanso. Amen. Sika boye tokoleka na etape ya ofrande. Tukosenga kwa tata kwa mama selo kongi kongisa. Pe tukosenga na mama paseo nili
Ya solo mokote na sena tangu papa azali mopetwi biso banso to za basumuki to sala ka mingi sepelisa kayote nzambe na mawa to sengi bolimbi sina nyoso oto siko sala liboso na yo yo ke la biso ma poto ya mbali bondeli na biso na eleko oyo papa yo moni bana na yo basili ko tambola esika ba yenge ben na yo bavandi pona nini yo lobi tangu bozali ko matana ndako na ngai boya maboko pamba te moko na moko amemelanga likabo yango moni batata selo ba mama selo batamboli esika bana na yo bavandi batamboli si basani basani yango efuluki na kati na mosolo mbongo yango papa euti bisika ya ndenge na ndenge kasi yo lobi ete totonga Yerusalemi tokotonga yango kaka na bambongo oyo zali nzambe ya mawa bongola ya mabeko misa yango ya kitoko po ete sala misala na yo pambola bayi basili kocha maboko na bango na kati na basani na mokolo na lelo papa bayi bazangi papa esali bango pasi na kati na mitema po ete bazwite soki biso nyonso papa yo kabeli biso eloko nini kokanga biso nzela po ete tofulukisa basani oyo papa simoki bango kiangani tosengi na yo kanisela biso banso po ete mbala na nsima totondisa basani oyo
mosala yango papa yo moni batata seu na ba mama seu basi ko sala yango pesa bango lususu nzoto makasi po ete mbala na sima lisusu batele ma po ete ba sala mosala na yo to sengi kimia na mapamboli na yo sopando ko la mbula kati na biso bana na yo ko bana ngonga oti mokolo ezangi suka na kombo na tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Na mokanda na deux rois. Na chapitre 25, obanda na 8, peto suksi na 9. Lokola yango ezali na ezali histoire. Luka moyen atana ndako obandi kotanga ngo na 24 o comprendre ezali nini parce que biso tozwa le essentiel. Obandi na deux rois 24 otangi na 25. Kasi biso to kotanga kaka 25, 8 à 9. Pe to koleka na mokanda ya mibale na mokanda na Matthieu to Matthieu. Na chapitre 26, to bandi na 31, pe to kosukisa na 46. Matthieu 26, 31 à 46. Tokobanda na mokanda na deux rois 25 8 à 9 Mutu wa mokande lobi baboto lui Yelusalemi ba memi bato na bowumbu mbala ya mibale na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Tobondela muzula kwa se mwana ye mwanda velela yave wa mfangi ya zulu ye ntoto tukutondele kadinge wana wa mbote utuzola nga munta anguza zontono unu ilumbu kia kinene lumbu kia lumingu kia luvundu kia ngenzambi makanda izindinga matombo kele muna kusanisina beto mpe kukusendeni katusidi mani mako tuizidi program ya lumbu kia unu kwa mono yena tata mukitala nga kia fuwa nako kantsinge nzambi mumuntu kaka usadilanga idina tata dodokolo lokulentangu bifueni baka fulukyame kinumana nuwa wa mono kanti mambu mangeye mambu matwizidi kama muntu ku kanti mangeye nzambi tata sadisa kinumana vo
mwana kumosi mosi kavaike jambu dinadina kumvana wonga dinadilna kulenda kusimba luku kilulwani lwale mbivila kalantwa disiyoto ngiantu kulwen tukusunu muzola kwa se mwana ye mwanda velela amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolandi lolenge tosali lecture na mikanda na biso nyonso tolandi pe banzembo. C'est vrai mateya na église kimbangiste ezalaka na ba circonstances na kanisi circonstances o tozali na mokolo mwalelo to période o tozali parce que les lois ali les 11 soki tozongi sima soki tolobi to bwaka kaka miso na faki tokomona déjà te faki ezali na mwa mabulu ezali te po parce que baboyi koya mais toyebi ete période oyo mingi bazali na nkamba bazali na nkamba po na nini parce que tozali na milulu ya les 6 juin. Le 6 juin, où ils allaient consacrer et pas une bango. Parce que le 6 juin, ils allaient nini. Na kanti maté inabiso et vous allez mingi tourner na date wana ya le 6 juin. Parce que toi bien te le 6 juin, tu allais na cultuité et pas une mususu. Ils allaient na biso kaka kobele nankamba. Et raison pour laquelle biso pe culte ils allaient quitter. Parce que programme ils allaient kandengo wana. Kasi le 6 juin yango ezali nini totali na mikanda balobi na biso ete le 6 juin ezali envahissement ya cité sainte mokolo oyo munguna atantaki koya kokanga papa Simon Kimbangu. Or déjà na date ya le 2 juin ba missionnaire oyo bayelaki biso biblia banganga nzambe bayokanaki basanganaki ezali histoire ekomama na mikanda donc ba catholique ba missionnaire bangonde basanganaki kokende kofunda papa Simon Kimbangu na l'état et l'état lokola déjà yebaki mu pepe yango et lokola monaki pe déjà batu penza baye kofunda a hésitaki te nde mokolo wana le 6 juin akamati etuluku ya basoda Léon Morel akamati etuluku 25 ya basoda pona kokende kokanga papa Simon Kimbangu. Kasi likambo ya tata Nzambe ekozalaka na programme soki tango wana ekokite likambo wana esala makate quel que soit ndenge nini bokoko yela na yango ekosale mate toyebete na mokolo wana ya le 6 juin papa Simon Kimbangu akanga makite parce que tango wana ekokaki na noté mais ezali na makambo esala maki na mokolo wana. Or tout au départ ezalaki nango passable kasi pona kozanga kotosa ba consigne nde situation eyaki un peu compliqué. Or ezalaki prévité nde na bongo tokendeki koluka teme nini oyo ekoki kozala na matin na biso ya lelo teme ezali totika ko déranger programme ya tata Molimo Mosantu po bilaka bilongana totika ko déranger programme ya tata Molimo Mosantu po ete bilaka bilongana. C'est vrai na mokolo wana le 6 juin ezalaki mokolo ya pasi pambate moto akufaka et siko déjà moto akufi ekomaka mwa suspect et monani te mobulu ezalaki makasi. Or et kokaki nango pe kozala mobulu te pamba te tata Molimo Mosantu Nzambe ye azali révélateur de choses cachées ayebaki déjà makambo ezo ya liboso alendisi bato
alobi oya moni akokokate pambate munguna komi pembeni oya moni ete akokokate azala mosika e mona ba isapena batu mso ba moni ke ah na, malgré na ebi makamni ne goyate mais ngala kokaka shock te ngabo ena kokakate ba benda naki mais oye bo ba tikala ki ba mona na ki ete bangonde bakokoka kasi ya pasi e ya ki pona nini consigne za la ki respecter te or ezala ki prévité ete bazongisa mabe na banguna po munguna yaki na brutalité to yebi so banso awa e pa isoda zali même azombo na yo zakana mo makasi te akozo yo na pete mais ye fois la ki ete ya za soda brutalité ya ndenge wana mais or au départ minduki bayaki nango tangu consigne za ki respecter minduki wana ile la ki te e bandao bisa mai kasi tango kaka consigne baby minduki ekomi kolela jusqu'à ce que mwana ayaki kokufa et situation komaki grave nde esengaki ete ba pie nkamba na ndenge moko ya ndenge mususu voilà mwa histoire o tokoki ko retenir pona le 6 juin yango epesaki biso ndingisa tokende kotanga na mokanda na nzembo nzembo totangi awa psaume 3 na kanisi ezali mpe parmi banzembo oyo biso tosalelaka na mabondeli ezali nzembo eyembaki David David ayembaki nzembo wana mpona nini azalaki menase na mwana na ye moko Absalom mwana na ye moko abimi munguna epai ya tata na ye komenase tata tata talabi e oyo ye mabe secours na ye David lokola ayebaki ko secours na ye ezali nzambe nde ntina ya nzembo wana e yawe bayini na nga bayei mingi mingi bazali koloba mpona ngai lisungi ezali te kasi nga na yebi David abi nga na yebi yo nzambe yo nde ozali barrage na nga mpona kobatela nga na bafleshe totala nano fleshe lolenge nini fleshe ekozalaka kasi David akompare nzambe alobi yo nde oza barrage mpona kobatela nga na bafleshe toyembi banzembo ebela awa nzembo ya liboso koreki ayembi tout à fait psaume oyo yango wana batata na bamama soki tokoki kotuna mwa motuna yo protection na yo ekozalaka nini to ekozalaka nani moninga David ye mayele makasi na ye na tata nzambe ebongo yo ebongo ngai pamba te mokili oyo tozali c'est très compliqué banzembo ebele toyembi awa ya kitoko kitoko donc nazomona ekei tout à fait juste na mateya oyo partout tozali banguna bazali nayoki nzembo mosusu soki jeteki soki nani ayembi ete partout bayini bazali tala David mwana na ye moko mwana na ye moko bongo okokamwa nini soko moni oyoki o Rwanda azobundisa RDC eloni ya okamwa eza wana okokamwa mpona nini soko oyoki o Risi azokende okotela Ukraine na mboka na ye okokamwa nini David mwana na ye moko donc ndenge tozali awa toyebani te oyo aza pembeni na yo atako tozali bandimi me toyebani te nayoki nzembo musukuna na jeteki nalikeki ete naza na bato ebele nzoka bato yangani siko oyo azoloba bongo nani j'espère que tata molimo mosanto siko bato yango baza awa na lingomba oyo otali bato yangani ya satana to biso nyonso tozali awa donc mwana tata nzambe mwana tata molimo mosanto
Moi, na papa, si moi qui m'engagne, ça l'attention. Protection est solo, ezalin zambé. David alobiawa, yonde barrage nangai, yoka kamusu souté, po Absalom atombokelie. Batatana ba mama, tango yo boye, to zalama yele. Zalama yele, zalama yele ko zalazo bate. Et balobi pete ke to oyi na muninga parce que oyebi ete, non. Yeba, oko kime la wapi, oko bata ma wapi, protection na yo ezali nini, ezali wapi. Na kanisi, makamunyo so toza nango ezali ngonga. David ayebaki ete, nzambe nde protection na ye, nzambe karam ta kobate la ye, mosusu te yango, ase konfia ke paye na ye. E suka suka, David alongaki. Mosika mingi te, na message ya papa Simo Kimbangu kiangani, ya le 6 juin, le 6 ka oyo. Alo biboye, tango nyoso tokozaka na ba problème. Kasi soko zali na kati na mibeko ya tata Nzambe. Nzambe akosala tout po ete abikisa yo. Mais oki condition soko zali na mibeko ya tata Nzambe. Quel que soit problème yo kokwela yo, Nzambe akosala tout po abikisa yo. A tu exemple ke mwa musika. Azu exemple ya bana Israël. Tant que babimine Egypte, bazalaki na biloko ebele. Tellement bazalaki na biloko ebele, moeba tambola mbangu ezalaki te. Bazo tambola malembe malembe. Ti bake koma na mai. Tandis que ba Egyptien, bango babandako tambola mbangu parce que bazo landa batu. Esalaki ke bango bakomi na mai e bango pe kalamingi te bakomi pembeni. Nzambe lokola ebaki wana batu na ye. Batu ya ye. Esengeli asala tout pour abikisa bango. Asala ginini. Bouyare koti. Ba Egyptien ba bungi nzela. Bazoye ba soute nzele za wapi. Na occasion wana ba na Israel ba koti na mai ba komi na ngambu. Tango amoni ete ba sili ba komi na ngambu. Bouyare sili. Tango sili bango pale ba koti. Nzoka pesa ki bango elaka. Botala bango, bokomona bango lisusu te. E salamaki ndengwana, jusqu'à ce que bamona ki pe bango lisusu te. Tata mama, yo protection na yo. Ezalaka nini, ezalaka nani. E ngai pe lokola. Ezalaka nini, ezalaka nani. Kasi David apesi biso mayele. Protection ya solo, barrage pona ba flèche. Ezali tata Nzambe. Yango pe tindaki biso to yango epesi biso konzo to kendo koyeba a partir ya liloba oya papa si boki mbao kiangani soko za na mibeko yango pe tangisaki biso mukanda na Deuteronome e pa itomoni mibeko zomi ya tata Nzambe yango ezali zomi to tangaka yango to yebi yango pe malamu to zali na 12 precepte ya lingomba. Totanga kayango, toyebi yango malamu. Tozali na ba circulaire, tozali makambu ebele, oyo Nzambe atieli biso mibeko. Nyonso ezali mibeko. Oye bimina monoko ya tata Nzambe ezali mobeko. Balobi, nyonso tosa yango. Tozolo ba consigne meza mobeko te consigne mobeko ça dit tata oyo a respecter consigne te adora to saki mobeko te yango mpase yaki mwana oyo akufa ki innocent ayeba ke lokote mais akufi pona nini tata zango to sa consigne mobeko bongo lelonga na yo tozoto sa mobeko to tozoto sa te moto na mutayebi. Moto na muta yebi, muta kukosa conscience na ye awa, azate, to yebi biso bansu. Moto na muta mi yebi, esko zotosa. Eske na zotosa. Soki zotosa te, pona nini, soki na zotosa te, pona nini, e na rotosa mukolo nini. Papa lobi,
Oyo, quatrième génération, yasuka. Tolonga kite na ekeke ya liboso, ya mi bale, ya mi satu. Oyo, suka, récupération. To yebite, moto na moto ya yebi, akotosa mokolo nini, to yebite. Kasi, oyo toko kobete la sete na mokolo mwalelo, ezali mobeko oyo ya mitano. Oyo ezali na verset 16 na Deutéronome, kasi soko ken exode, ezali na verset 12. Elobi, tosa tata na mama na yo, pwete oumela na mokili, oyo nzambe na yo apesi yo. Mobeko ezana promesse, kaka mobeko wana. Sadi soko tosi tata na mama, oko oumela na mokili yo, pe ozala na bomengo, na mokili yo. Vis-à-vis ya bapana na biso, to vivaka ndenge nini. Moto na moto ya yebi, ndenge nini ya vivaka na parana ye. Ndenge nini ya vivaka na baparana ye. Kasi nzambe apesi, mobeko na ye, alobi tosa. Moto na moto ndenge tozali awa, azali na tata, azali na mama. Ozalaka ndenge nini vis-à-vis na bango. Est-ce que quelque part kombo ezate? Oto pesa ba parents na biso. Ezali botosi to ezali botosi te. Attention po wumela tosa. Kasi wana tata na mama oto lobeli ya nzoto kaka. E bongo ya molimo. Est-ce que zo tosa yi? Okutuna ya molimo nani? Papa yange na kunti makoloba. Biso nyoso tozali awa, soki mama bibi abotaka biso, banga babenga ye monstre, yango atindaki biso na ba famille différente. C'est-à-dire tata na biso, tata yangenda, ye papa Simon Kimbangu, ye kaka papa Simon Kimbangu kiangani, ye nde tata na biso. Siko motuna, est-ce que zo tosa ye? Est-ce que na zo tosa ye? Ye nde tata na biso. Oh, kozanga ko tosa ye, oko wumela te, nako wumela te na mokilio, pe nako zala malamu te na mokilio. Tata nangai, mama nangai, to luka mwaye, to comprendre tata nzambe, alingi nini po na biso. C'est vrai, nzambe ako lingi la biso mabete. Kasi, ndenge teme na biso elobi, biso nde to tika ko deranje programme na ye, soka apesi likambo na ye, to sala ndenge ya lingeli yango. Pamba te, na message na ye o ya lobi, ya bokabwani. Na nkangu, papa lobi makambu ki toko, soko yoki oko sepeli na makambu wana. E amem te, kom lokwa mwa devoir a domicile, e belepe ba yoki yango te, luka mwa yoyoka. Pamba te, nga yiko komante yango, na kwa uba kisa, o yo papa luba kite. Tona koke uzangisa, oyu mususu. Me yoka yungo yungo moko, oyoka, oyeba, nine zoya, promese zana kati. Mwa de jie. To yebite, makambo nini. Kasi nzembo msuna yoki awa, soka laki, akokisaka. Ye soka laki, akokisaka. Fuza la jeteki. Soka laki bato, akokisaka likambo yango. Landi maloba wana, omoni penda te makambo komi na porte. Esengi na change tamboli. Ye mwuka lobyabi, makambo oto bando kanisa, ezano mwosika, nzoke komi pembe. Kasi mama alikambo na biso, ezana mibeko. Na mibeko. Moto na moto, aye bininga zo jere vina ye. Kasi o ezo sangisa biso, ezali lingomba. Awa batinda ka mutu na brutalité te tona makambo ya mobulu te. To change bizaleli na biso. To tosa tata na biso. Nzambe na biso. Mpo ete tozala na vie ya molayi. To tanga ki mokanda ya des rois. C'est vrai.
lecture ngo po comprendre nto lobi eza lecture mulai kasi na mukuse ezali ko panzana ya Yerusalemi ndenge nini bato bayaki ko panza Yerusalemi pe bato akende ki subo wumbu mama alikamnde yangwana parce que tozolo bela likambo ya le 6 juin ezali pillage o esalamaki na Yerusalemi nzoka ezali pe pillage o ya libosote na deru atomoni ete Yerusalemi pe ya kala basalaki yango pillage kasi sokola ndi malamu pourquoi pillage wane salamaki okomona cause ezali kozanga kotosa consigne bakonzi batosa kite yango esalaki ete baya kopanza lisusu Yerusalemi bakonzi batambolaki lisusu malamu te ndenge moko kaka na Yerusalemi ya lelo epanzana kipona nini kozanga kotosa consigne balobi moto azongisa te kasi tata oyo akokai kokanga motema te tomekai koluka kombo ya tata wana tata Bidiki Mpunda. C'est vrai, ezali histoire. Papa, fezala papa c'est le responsable, mutalubaka yango mingi. Bakombo mususu na lingomba oyo, okolingozwa yango te. Tosoki yo zui yango, soki ba bengi yo kombo yango, omona batu nyonso bakuluka batala. Oh, ezali nani? Exemple, soki balobi, mamikala. Batu fo balinga batala parce que ba yé bibizale li ya mamikala ndenge zalaki. Ah mamikala oyo koko na ye oyo mwana na ye ah ozwa kombwana ndenge ni. Kasi na mugulu mwalelo papa Bidiki Mpunda abomisa ki mwana. Mwana wala kombo na ye Mama Kitangulu. Mwana kombo na ye zalaki Kitangulu. Ye mtakufa ki na mukolana le 6 juin. Innocent. Nde mama na ye, kombo na ye zalaki, mama Nyongwa. Tata Bidiki Mpunda, azalaki ndeko, ya mama oyo. Kasi, telema menace tango ye makasi, akoka kite. Ala sede ya bambi soda libanga, tango makile bimi, Minduki we bandako bimisa mai, ekomko bimisa masasi. Ndenge moko. Bakonzi ba bebisi, ba panzi Yerusalemi ya kala. Batu bake bohumbu, ba innocent. Batata ba mama, lelo, lelo yo. 100 ans après, likambo wangu eleki. 100 ans. Parce que zaki na 1921, 100 ans déjà c'est eleki. Est-ce que Babidiki Mpunda na lingomba tozali to tozate oyo tozo bomisa ba innocent mutaye bien lokote asale lokote mais akufi parce que yonde muto bebi si consigne yo respecté te tozali to tozate soki toyo ki Bidiki Mpunda tokoki ko sepela parce que zalaki ye ndenge toyoka kakombo ya Kayen lokola bebi saka a tolobi asweza kinga non ndenge toloba rappel kambo ya Yuda a sokeza kinga na tangwana nkolo Yesu penda jamais na kosala yango jeteka embaka nzembo mingi balobaki sokeza la kinga likambo Yuda sa masia nde na sala kite réponse ya lokuta na yo lokuta babi mingi soke zakinga likambo oyo kaya sala ki abel jamais na kokoye ko sa bibi lokuta ozokosa tangoyo tango oyo tozali oyo 100 ans après papa simon ki mbangi angani makambi to sa siko difference nini ezali na kaye difference nini ezali na yuda difference nini ezali na Bidiki Mpunda ese batu azokufa te ke ngam nazali na oteri ya liwa wana ngam nazali na hoteli ya pasi ya mtu wana tozali to tozate siko tozo changer en quoi oh balobi to tika ko deranger programme ya tata Molimo Santo parce que ko continuer ko sala yango nzamba zali na programme
azali na programme na message kaka oya le 6 ezali devoir à domicile toke no yoka message wana parce que message msupe zalaka yo yo ki moyoka ki malamu te metang mutabete lio ango 7 ozisu courage oyoka yango yoka message wana papa simon ki mbangu ki angani a lobby hein ba papa bazalaka na bango musika na bisote bazalaka kaka pembeni yao. Est-ce que bolingi nguye ezonga to ezonga te ezonga ezonga lokwa to ndimaka nyoso ezonga abi me attention parce que touroy ma belle fongwami départ. Est-ce que toza prena makambwana to mi bongisi na makambwana alobi nguye roya ya koleka parce que lobaki ngoli bosona ba musicien ba ebi makambwana. Et que vous allez soutenir, vous innocent va couper. Tete. Yo na likambo na yo, ma belle fongwami, zipami, ok. Vous allez être à cimetière. Batata na ba mama, tango yango yo, lokola nan to komi na likambo yangote na mokolo yangote. Parce que awa pesi, apesi likambo na juye. To yebite, et vous allez nin. To yebite. Eh, toko lobana sope, ah, ezalaka abongo. Eh, oui, totala, ezalaka abongo. Mais, oane ezalaki ane moussous. Mais, oyo, 2023. Basi, ba pesa ki biso elaka. 2023, e bandikala. 3, 5, 15. Nzoke, ezalaka pesa, 23. Yemoko abongo li, a dekode li kamwa la obi, tobandeli a zero. Tobandeli a zero. Siko yo position na yo zande nini makambu wana oya bane wana okolongolate na kolongolate na kangamika nango kangama nango vraiment encourager yo kangama nango kasi rendez-vous mabele ko fungwama bazipi départ mwana ya tata nzambe eri yangoyo ataso kitoza ya kosangana ndenge jeteke ya lobikuna na likeke ete na zala bato ebele nzoka bato yangani. Ce qui peut vous aller moins moyen à malam ou pas batouana tokende, et ça bien. Tokende, tout ce qui a dérangé le programme, il y a tata moulu moussant, parce que tout ce dérangé trop. Tout ce qui est big, ça nous a topé moulimo, car si tout ce dérangé mingi. Bande de gobe israélite, ba moni passe, ba conti bazo bebisa. Banangani bake bo wumbu tantôt mona mutu moko nda babies ezalo kwa likambo ya le 6 juin oyo mwana inosa akufi tata bidiki mpunda oui to ko condamné kasi oyo biso to sala lelo oto sala lingomba. Est-ce que to se rendre compte na yango batata na ba mama soki ngonga epesa meli biso to bongwana. Vraiment, to bongwana. Pambate, papa Simo Kimbang, papa Diangenda, siko papa Simo Kimbang ou Kiangani. Ye moko, mais mission est en dengue mokote. Mission, oh ya ye la gina komba papa Simo Kimbang, eza moussous. Oh ya ye gina wana komba papa Diangenda, moussous. Oh yo pe a ye na wotu, tu roboy, eza pe moussous. Toto ye mbanze mboso gina dirigeant na yoka yango. Et bandelier, il est pas reçu qui ça. Mais il est déjà hier. Il a reçu qui ça. Si quoi, yo zozela, anenin. Ngana zozela, anenin. To bwaka ki miso, kuna na mokanda na Mathieu. To kekuta li solo. Nkolo esu, amoni déjà. Ete banguna bakomi pembeni azu ekipe moko boye o ndenge ya mona ki o ekipe ya makasi ndenge ka pepiso to zalaka atana ba koral o mona deja ko pona ba koriste bobo ya to ye ko la nzembo parce que ebi ekipe wana eken malamu tango ba kosangana na nkango nyonso nzembo ke imba la moko salamaka azu ekipe wana pesi programme to bonde la papapa kasi ezaki pasi. Kolo soit bendani pembeni,
pona rubonde la azonga pa ya tika ke kipe na ye balala ki deja pongi trois fois ekoki bango pongi kaka. Alors nkolo sa mona ki deja danger ya makambo mona liboso. C'est ainsi que nabomoto ebangi sakiye tata est-ce que ko longola likambote kasaye ko tala lobite sala kaka ndenge mokana no ezali jusqu'à ce que likambo ngwe salamaki ndenge bayokanaki kasi eloko nini tindi biso na mukanda wana na kanisi na 41 to betaki mwa 7 soki to ko bua kasu mwa mke misu. Na 40 eva lobi boye, bo kenge la pe, bo bonde la nzambe, po munguna ame kabino te. Ata bozali na molende na mutema, na mitema, bozali kaka bato, bozanga makasi. Bo bonde la. Yangwe zongi si biso, makanisi na mukanda tutanga kili boso. Bo bonde la, bozanga makasi. Tango biso tozali oyo papa Simon Kimbanki angani azo senga biso makambo mingi te toyebi tosalelaka bolingo mibeko misala muto nyonso toyebi kasi makambo oyo papa azo senga biso sikoyo mibale ezali kobondela pe kotonga makambo mibale soki oza na misato sala attention ya misato euti wapi soki pe komi 4 keba makambo mibale yango pe makambo wana tokendelaka nkamba tokendaka kobondela pe kotonga. Alors soki papa mfumu mbanza abandaki koyebisa biso ete ngolo mibisambu ayebaki tina ngolo mibisambu Pierre tango bazoyebisa makambo oyo yazomona ngo ndire mwa je ondire soki mwa ndenge nini nzoka nkolo tanke nzamba zolo ba makambo ayebse bi yoko wanga na ngai ate nkolonga ta soko kufa na kokufa na yo Pierre yo abi soso kaka tango soso ko lela yo wanga na ngamba la misato yo nzembo yemba mikuna nzambe soka laki mutu te nzambe nzambe mutazoloba to ebite jie makambo nini nzamba zo bongisa ezali poto pesa na bobangi te kasi toza na mayele abi nazala makamela kolobango sikoyo te na kolobango mikole koya epesa biso mayele totambola ndenge nini bandeko oyo bapesaki bango likambo ya kobondela biso tango oyo kobondela na misala ndenge nini tozosalela likambo yango eske tozolanda ndenge mokolo lingomba azolinga tozosala le contraire nzoka na mibeko tozwaki mama ya likambo ete tosa tata pe mama tokemba na moko tozala likambo ya molimo tata na biso nde papa Simon Kimbanki angai eske tozosala ndenge azolinga mabondeli pe misala yango tozosala alobi likambo mosusu te ezali ekobikisa biso eza kotonga Yerusalemi moto na moto omitala eske ozali na droitir wana to toye mpona koderange ndenge nzembo ajeteki elobi awa na likaki ete naza na bato ebele nzoka ya ngani ya satana sikoyo mituna nanu yo ngai naza mwana ya nani soko ozali mwana ya tata Simon Kimbanki angani ntango yango oyo tobongisa etamboli tobongisa ezaleli tomipesa na mabondeli mpe na misala na ye mpo ete bilaka na ye bikokana kobosa na consigne wana te tozala lokola tata kitangulwa te tata pardon tata bidikimpunda te consigne bapesi boye yo sali le contraire bato angani bakufi totika kobomisa bato angani nzambe akozwa biso likambo totambola kaka ndenge esengeli
parce que mon le 6 juin ezala qui passe or ezala qui mon colo ezala bongoté ti ba soda ba yaki ba be ba sali brutalité na bango mutazongi cité suka na ngo ba kende. Bon to yebité programme à tata nzambe nzambe tango yaka yaka na ba programme na enyonso nyonso na kanisi na luba déjà likambo ngwawa ngai na tuna papa pasteur moko papa mais nkolo yesu c'était prévu akufa na kuluzu et c'est là qui prévu bongo bongo pourquoi yuda zwaki ngambo pona nini parce que c'était prévu ndengo wana fo eleke la bongo pourquoi zwaki ngambo kombo na yeba koma na libanga ya moto na libende ya moto pourquoi allo bien azongi singa na chapitre bonde la kamingi makambo ya tata nzambe bilaka na ye oyo bilako zomona keza mabe ekwela yote do yoko kisa bilaka wana ya mabete yoko kisa bilaka oyo ya malamu exemple bazo singa biso botongi Yerusalemi kweya na kotonga Yerusalemi kasoko kweya na kobundisa tata molimo santo mokola le 6 juin mutu akufi pona papa bidiki mpunda est-ce que vous allez malam? Mais bonde la mingi, ça dit que mon zozong a essayé biso to bonde la mingi. To yemba kanzembo, pa di bundo dale no kuntwala, mwena te zo kyo kyandungu wono, finama ye bombi di lanzambyo se. Tambulu ilendanga maontono satana ubelo swanga kwandimpe nzela msuya kulonga satana na ekipi na yena batu na ye ezate na mabondeli to mipesa makasi na mabondeli to sala misala na ye mpoete bilaka na ye bikokana kasi soki to longwela nzela wana toko kokisa bilaka ya mabe toko kokisa bilaka ya mabe lokola nzembo ituko leka mikolo to yoka kina kora de dirigeant ngala kokende nga mokote kinona mema bandimi ya kimbamu bakota komema yo pamba po okokisi bilaka o ya mabe okobundisa tata molimo santo nzoka yeba bundisaka yete yango wana mwana tata simo kimbangu mokolo de 6 juin ezali mokolo yo tokanisaka tata Simon Kimbangu ayeli biso likambo ya kitoko likambo ya malamu kasi munguna asepela kite esengelaki abundisa yango nde yango tomoni makambo ninyo elekaki na le 6 juin ya kosala piage na nkamba orke banda kala makambo wana ezalaki Yerusalemi ya kala ezwaki pe ba probleme kasi so ba probleme yango bande kozwa recite ezali po bato babande kobebisa toluka lisusu te tobebisa programme ya tata nzambe po ete makambo na ye nyonso makokana tosepela parce que ezomona na ete bisengo ekomi na porte kasi biso biso kaka toluka moyen tokokisa oyo tata azolinga mpona biso po ye mpe asepelisa biso tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo amen totelema tobondela tosamba Mungumbwa se mwana ye mwanda velela. Sede to mazulu, mungumbwa kwa ezitu wa kimfungi ya ukiza. Luzo lulu wakula vanga mavanto to mtu mazulu. Diako weto kwa mkulu mtu vana lumbuki, utuyambula mambi meto, bonto beto mpe, tuyambuliba tuvengi mambi. Kututuwa la ni mna mpuku mniko kansu, tutana na mkwa ya mbika di kimfungi ya kiyaku. Yengolo nkembo enzitu su, bia mvu, mungu ya mvu, mungumbwa se mwana ye mwanda velela. Amen. To sengi nzemi. Oh,
basi konyo kwa mayango eko yela bino awana jali kolobe la bino kozwa liko njimela te moto na moto Été nio et pesa melakinga yesili to singi na papa secrétaire na programme etikali. Merci. Tata mwana mpe moli momo santo kimbangizme oyé oyé kimbangizme oyé oyé kimbangizme oyé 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 espoir du monde église universelle paroisse de Paris Saint-Denis oyé oyé paroisse de Paris Saint-Denis oyé paroisse de Paris Saint-Denis, oyé. Oyé, oyé,
Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. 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 Yerusalem diampa dikunama tatanzambi fumo Yesu ye tata mwanda velela. Tata mwanda velela oye. Oye. Tata mwanda velela oye. Oye. Tata mwanda velela oye. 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 Tata Simoni Kimbaku Kiangani. Mwanda velela, wazola, walembizola, kakaye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka. Ebeto bien ebeto. Na komba ya tata mwana, molimo mosanto, mate ya nabiso ya lelo epesa milibiso bongo, na papa longi, diafuwa na ntangu. Et à Tangeli Bissot di Bosoka Tina Banzembo na psaume chapitre 3, verset 1er, Tina 9. Mibeko ya Kamatina Mokanda ya Deutéronome chapitre 5, verset 1er, Tina 21. Pe ponamatea ya Kamatika Tina Mekanda Mibale. Azui Liboso na 2 rois chapitre 25, verset 8 à 9. Pe na Matthieu chapitre 26. Verset 31 à 46. Et il a recommandé Bisso Pona Tokoka Kolendisa Maeto Sili Kolanda Tokende Kotanga Kobandana 2 Rois chapitre 24 Mobimbati et même Bisso na 2 Rois chapitre 25 Poekoka permettre Bisso de comprendre l'isolonionso. Nakati et paye azui matea ou yasi l'okope sabiso na makolo ya lelo. Tika ete tatan zambe abongise la biso na mayo yasi l'okope sabiso poete mituna na biso miko kakozwa biyano kati na mayo yoto sili koyoka. Na kombo ya tata, mwana, pe tata, molimo mosanto. Tokopesa liboso, matondo, na tata nzambe, Yesu Christ tata molimo mosanto, po ete apesi biso, privilège, ya roya kosangana na esika oyo. Pe baninga na biso, ba utaki, mobembo, na esika, bazongi, na kati na biso. Baninga mosus ba uti na ba paroisse mosus ba ye poeto ezali ndako ya tata molimo mosanto ne tango bokozonga na ba paroisse na bino respective bo mema mbote ya biso baninga na bino na paroisse ya Paris Saint-Denis ba tata na ba mama tolandi mateya oye pesa beli biso en lien na fête monene ya le 6 juin. Papa Longi azalaki très clair, très limpide. Donc biso banso tolandi biso banso na yebi moko na moko azui oye koki po na kokolisa kondima na ye. Maître mo kotosa. Mwana botosi akosalaka esengo ya baboti na ye po ye alobi honore ton père et ta mère. Mwana ya botosi akosalaka esengo ya tata na mama na ye. Bongo oyo azangi botosi. Ezalaka ndenge nini? Ya ngonde bate ya epesa biso na mokolo na lelo. Tata, mama, tozala na botosi epai ya tata nzambe. Biso tozali na privilège. Biso tozali ba privilégié, tozali ba ponami. Ya tata molimo mosanto. Poete ye moko azali kotambwisa biso nulle part na lingomba moko te batata na bamama. Kaka na lingomba oyo euta na likolo ekiti na banzambe. Bana na Israel bamonaki nzambe te bazalaki kozoba ba instruction par Moïse.
ngai na yo tozali ko tambwisama na Sainte Trinité. Quel privilège, mais quelle responsabilité! Responsabilité wana ezali monene. Na koto sakaka ndenge bateyi biso nde tokozala mwinda. Kozala mwinda ezali na uniformité. Papa pasteur alati, papa selo alati, to lati ver blanc de te na ezaleli. To reflete yango na bizaleli na biso. Ne tokozala bana ya solo ya tata molimo mosanto. Pe tokozala mwinda lokola mwindo ndenge ezali kopela. Tango eza kopela biso nyonso tozali komona yango. Soki epelite, tokosala attention ke mwinda oyoyo epelite. Est-ce que yangai na yo ezali kaka kopela? Est-ce que yangai na yo intensité ezakaka makasi? To intensité komiko kita. Yangwana totosa mayemanso bazali kopesa biso po ete mateya oyo ezali ba batere ezali bilei ya kolesa molimo na biso. Yangwana batata na ba mama jeune ze adulte. Toye bake na tango na kala tango nzambe asilikaki na bana mike pe bakendaki. Donc biso totosa na biso po ete elonga ezali wana ezali promesse oyo nyonso naza kolobe wuti na kati na mateya ezali promesse oyo apesi promesse azali juste pertinent et certain na likambo na ye. Est-ce que ngai pe epai na telemi na telemi na bana oyo bakoyokaka to bayokaka te soki toza parmi oyo bakoyokaka te to changer cap tokende epai wana po ete tokoka kozwa lobiko oyo ezali koya esengo ya mingi pe pasi ya mingi ndenge jeteki ya koyembaka esengo ezali ya ezoya ya kozanga te pasi ya kozwa te me moto na moto akosala choix choix na yo yango wana tata nzambe to ya ngai yango nzambe na biso akolanda. Donc na mayemanso epesameli biso vraiment toyika mpiko bandana mabondeli ti na mise en application ya trilogie tozali na yango bolingo mibeko mpe misala tolobaki dimanche 28 tozalaki na cérémonie baptismale na bayebanso oyo bayambamaki toyeba te tokoki kofuta carte na biso tokoki kofuta carte epai ya papa diacre Feza Ntiangani président ya CPK ye moto a remplacé papa selo responsable papa Majema kofuta carte ezali 1 euro oyo pe nano afuti te tokanisaka yango batata na bamama 1 euro mwa eloko muke mais mingi na kati na biso soki totali nano tofuti yango te. Mais biloko ya 10 euros, 100 euros, tilikolo, tokosala na biso. Donc, tobosa na kate ke 1 euro wana tango papa tiango, po ete biso nyonso, tozala vraiment en ordre. Et c'est très important. Tozali na préparation, ya le 8 juillet, ne balobi na biso. Répartition et salamaki, tolobaki yango, toko capturer yango, toko tina na ba responsable. Poete toko akozala na yango donc to sala capture to tinda yango kaka lelo pona propriété ya salle to pesi félicitations na fluki poete bosala ki mosala na bino dimanche eleki to le baki dimanche oyoyo ezali jeteki donc jeteki to kende kende te soki esili to zala wana po to sala propriété ya salle pe ya environnement na biso pe mayebalobi na biso pona respect ya environnement commercial to salela yango batata na bamama tozali kozela baninga na biso na MSSK po totala programme basaleli yango ndenge nini. Voilà ba point tozalaki nango ya kobakisa pe biso banso toyebi batata na bamama ke tozali éprouvé na kati na paroisse na biso moko na kati na biso atiki biso na
yende azalaki mama longi mama catéchiste pécoriste na dirigeant oyonios balobi na biso to salela yango ndengo wana pe to sunga baninga na biso to benga pe baninga mingi bazali éprouvé po bakomaki papa bimi commandant pe azali éprouvé donc baninga banso bazana kati na pasi to zanga te ko benga bango révérend pasteur chargé ya social papa mfinda abongisela biso po to yeba ndenge nini to kosalela to suki na biso wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto.